Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Okikole Kole kukongo ya mwenjiko. Inaya tena mane mumbandwe. Munguluza kandanya Kongo. Munguluza kandanya Kongo. Ovita Kongo ya mwenjizo. Inaya tena mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Okiaje Kongo ya mwenjizo. Inaya tena mane mumbandwe. Kandanya Kongo. Kandanya Kongo. Otombe Ya mwenjizo. Inaya tena mane mumbandwe. Katembe kukongo. Katembe kukongo. Ongumbame Ungwame bundu ya Kongo. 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 Ya Kongo. Ungwame bundu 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 ya Kongo. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Matondo mingi na bino banso en tout cas balandi ya ngunduka monene ya bakulu bama batata bandeko tala biso wana toye en tout cas na tongo ya lelo. Pambate lelo ezali ya soro pena en tout cas mokolo mwa yambo ya mposo. Mokolo mwa lendi mokolo mwa zomi na moko ya sanza zomi na moko mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Bongo tokomi na ngonga ya zomi na moko na ministre tuku mibale na misato bama batata bandeko. Donc voilà, série ya zomi na moko, zomi na moko, zomi na moko. Donc qui n'arrive pas vraiment tout le temps. Alors bama batata bandeko en tout cas, lelo en tout cas tuko solola. Ya mwana topese na bino banso ba yenge bambote pe balo sako na bino banso balandi ya Congo bololo. Ezali babino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Voilà. Bama tata bandeko bana lisanga timati. Lelo en tout cas, tous en habino pour 30 minutes. Alors, il dépend de notre développement to sala donc émission na biso na mokolo malero. En tout cas, à la une et actualité na biso, il y a tongo ya lelo. Donc, toko informer biso selon les informations que nous avons en disposition en Akatina et Ngundu Kanabino, Congo Bololo. Le chef de Bundu dia Congo, donc le président de Bundu dia Congo, Fumomada Nsemi, donc sera bientôt donc en tournée au Congo central. Donc Fumomada Nsemi bientôt à cause de la tournée donc na Congo central d'après les informations oyo etaki kokwe la biso a nakati na studio na biso ya Congo Bololo. Donc voilà, bama batata bande ko bana sangati mate. Donc le grand maître Fumomada Nsemi donc bientôt à cause de la déplacement nakati ya Congo central. Pour na kotala solo en tout cas base.
Deuxième information, les terroristes de tous les temps, les criminels terroristes donc, du mouvement lié à Al-Qaïda, donc monsieur Tanganda, alias Bosco, donc est condamné à 30 ans de prison à la Cour pénale internationale. Donc, terroriste monnaie lié à Al-Qaïda, donc un grand terroriste criminel étranger, envoyé par Kagame na kati na territoire congolais pour na sala massacre na mboka ya Congo. Donc o bakangaka ye soro pena tata wande kona kati na mboka na CPI bauti ko condamné ye soro pena en tout cas na mbula tukumisato na Cour pénale internationale. Voilà bama tata wande ko bongo siko ba commanditaire ba ko kenda mo kolonini. Voilà de donc point yabiso amibal. Monsieur Tshilombo alias Félix était en Ouganda et aujourd'hui, donc, à Paris, donc, en République française. Donc, monsieur Tshilombo, alias Félix, Yewana Zalaki Soropena na Ouganda, ezali mboka o ezali kotambu sama na Museveni, azali un Tutsi ougandais, bama watata bandeko o yaza ko commettre non pas terrorisme na kati na mboka ya Congo, plus particulièrement na mboka ya Boyoma, bama watata bandeko bana lisangati mati. Donc voilà, monsieur Tshilombo alias Félix, yewana kendaki lisusu pour la deuxième fois consécutive kota la solo pena en tout cas terroriste na kombo ya Museveni, bama watata bandeko alias Yoweri, bama watata bandeko bana lisangati mati. Voilà. Information donc voilà monsieur Tshilombo alias Félix Yewanape asa commis des Anamboka ya à Paris. Information de repose à bino sous bama batata bandeko concernant les mensonges de Top Congo azo tambola na lokuta moto babengi soropenda lusa kweno soko tairongena il faut comprendre que non il doit être un Tutsi. Donc voilà kokanina Rugabo. Donc voilà, monsieur Lusa Kweno, alias Christian, azako tambusa donc Top Congo na ye na lokuta. Tokola kisabino lokuta ya Top Congo, o ezali ko tambusa mana Lusa Kweno. Webi Lusa Kweno azaka la taka maneti ya minene boye misu ilala lokola ba homosexuel ba tata. Donc voilà, c'est un menteur. Yewana pama tataba de kotokola sabino lo kutana ye awa nakati na Congo Boloro eza Congo Boloro akomera ngo mala. Voilà pama tataba ndeko maye oyo tolengeli pona bino en tout cas na mokolo malelo. Donc voilà, le grand maître Fumanda Semi président ya bundu ya Congo ezali parti politico-religieux. Après donc Mikolo Ebele, Bamboula Ebele, ça commence pas la base. Il y a en tout cas, ça proposé donc bientôt à Kokako Kenda Soro, en tout cas, à la base, donc la Congo centrale. Selon ma information, autour nango awa nakati na plateau, bama watata bandeko banalisanga timati. Il nous reste tout simplement à confirmer donc la date. Et puis voilà, bama watata bandeko oyo iye akosala Soro, en tout cas, tourner na ye. Donc, Nassima, il y a clandestinité pendant Boulami Balé, ici quoi, entre le ciel et la terre. Donc, le grand maître Fumanda Semi, donc après plusieurs mois de séjour, na Mpumbu, donc Kinshasa, Yewana Zako proposé donc à Kwakota la Sorope, en tout cas, base na pour qu'il galvaniser, en tout cas, base na parce que, Makamazali Koya Liboso, Toyebina Noyangote, et Singeli donc, Kokuta na base, solo na base, hein, donc Oyoka base, donc voilà, le grand maître Fumanda Semi, Yona Azako se préparer pour na kokenda solo en tout cas na Congo central pour na été à Kokuta na base parce que tout le monde Azako kuta na base alors donc le grand maître Fumanda Semi akoko tikala donc si matin pour na kokenda kuta na base ayoka ndenge ni base ezali koloba ayoka ndenge base pe bakwa komona yeba ma tata bandeko sima ya mbula et belé son Québec quoi comme on a sur en tout cas le grand maître Fumanda Semi tout moi Nanzambe. Donc voilà, concernant le déplacement, il y a le grand maître Fumanda Semi na Congo central. Donc information concernant le déplacement le grand maître alors tenir bino informé.
Le terroriste Tangana, alias Bosco, Yewana en tout cas, bauti ko condamné na 30 ans de prison, na kati na Cour pénale internationale bama tatabande. Monsieur Tangana alias Bosco azali nan. Monsieur Tangana alias Bosco azana e congolais, c'est un tout rwandais. Dans le cadre de l'extermination de la race bantou, monsieur le grand terroriste d'Afrique centrale na kombo ya na kombo ya moto yo azali kotambusa mboka ya Rwanda bama batata bande ko bana lisanga timati bolembisi akoka soro penda ko notifier awa. Donc voilà les grands terroristes oyo azali kotambusa mboka ya Rwanda na kombo ya Kagame, hein? Donc ye motazali le grand commanditaire ya kotinda monsieur Tangana alias Bosco pour quoi kosala massacre ya ko exterminer donc la race bantou na kati ya territoire République démocratique du Congo. Et après avoir kosala la sale besoin wana, donc babana ko benga l'exterminateur, hein? Donc moto ya blako bomasa kotala te. Mais c'est grave ma tata bando. Donc monsieur le grand terroriste Tobengi Soro Pena en tout cas Kagame a formé d'abord Kunda Batware na CNDP na ye et ça la partie politique na kati ya Congo. Et ça là donc terrorisme na kati ya Congo financé par Kagame. Kagame a financé le terroriste oyo na kombo ya Kunda Batware. Il a commis des massacres à Bomi Bato. Alors donc tant on va traquer akimi na kati ya Rwanda. Alors donc, Muto Babengi Soro Penda Kagame akamata bombi. Et a formé Mosusu na kombi ya Tangana, alias Bosco, et tout Rwandais. Il n'a rien à voir avec le Congo. Aye kosala massacre na kati na Congo, à côté na kati armée congolaise, bama tatabane. Quel est ce peuple andengeni? Mon paya ko kota na kati armée congolaise, a sali massacre ya bana somi ya mboka ya Congo. Ye wana bakangi bakene na CPI akoma kuna obino nga na zona ngai Rwanda na kosamba na ngai wana na kinyo ya Rwanda. Alors voilà, ba condamné à 30 ans de prison, mais au komona na kati na Kinshasa silence radio. Silence radio. Et à côté ba politicien, et à côté ba commanditaire na yo batinda ki silence radio sans qu'on se réjouir donc complicité ils allaient très makasi na kati ya mboka ya Congo ndenge donc préparatif ils allaient ko sala mapona ko accélérer l'extermination à race bantou tout ça la keba. Donc Tangana alias Bosco yazali tout simplement mwana etinda alors esengeli ba commanditaire wana oyo baza kotinda ye donc Hippolyte Kanambe alias Kabila mwana tuti mopaya rwandais na Kagame bako ko répondre na ba crime wana ba commettre. Pourquoi bango bazali ko s'inquiéter te na ba crime oyo bango basali parce que Tangana za tout simplement que mwana etinda. Voilà, bama batata bandeko bana les sangatimati était abiso. Était abiso. Alors, monsieur Chilombo, alias Félix, yewana akenagi na Uganda. Akena Uganda, lelo yo azana mboka ya Paris, bama batata bandeko bana sangatimati parce que lelo ezali 11. Mais Chilombo akena Uganda kosala ni bama batata bandeko. Chilombo akena Uganda pona koluka nini que non Yoweri Museveni a s'impliqué donc na kwa ko traquer bato yo baza ko ubunda na kati ya Congo. Et que ce total bato baza ko ubunda na kati ya Congo ezali banani ba Mai Mai. Qui sont les Mai Mai? Ce sont les fils du pays de cette République démocratique du Congo. Et ba Mai Mai baza ko défendre territoire na bango oyo balingi ba botolo bango na ba Tuti, la coalition Tuti.
Oh, Museveni azali impliqué na kati ya déstabilisation ya République démocratique du Congo. Museveni. Monsieur Tango Fort, c'est un tout Ougandais, ndeko ya Yoweri Museveni. Azali numéro 2, donc il y a armée na biso. Il y a armée, il y a Congo. Donc Tango Fort n'a rien à voir avec le Congo. Moto yaka na yewana ezali na ni Bemba. Bemba oyo akenda ko seralier na criminel o babengi Museveni. Apesi Tango Fort pour que a memaye pour garantir ye donc ba koro na bango basinyaki. Et Tango Fort atikali wana na kati ya mboka aza général na kati ya armée. Mboka pesa a été Tango Fort. Et il est tenté de commettre des massacres, des crimes. Oui, massacre de crimes, oui, à Sali na kati ya Congo central. Oui, bien, très bien. Un étranger qui vient dans un autre pays où les alliés a été. Mais ils ont commettre un massacre. Alors donc voilà, M. Tshilombo, alias Félix, à Kekuna pour la deuxième fois, Kokutana Museveni, ou Azali, grand déstabilisateur, il y a République démocratique du Congo. Alors, M. Tshilombo, et le konini azako kanisake akozwa comme résultat na bokutani na ye na Museveni. Parce que Museveni rêve que kakeloko moko ya kozwa une partie aussi ya répété dans du Congo ya kozwa donc maï pétrole ya répété dans du Congo et d'ailleurs azako exploiter en gros tilero illégalement à Tatabana. Lelo yo M. Tshilombo azoya la pare. Mais tant que doza koyebisa bino ke M. Tshilombo Félix n'a pas le pouvoir. Azana et moi na etinda ya Hippolyte Kanambe. Nous voulons que notre frère puisse diriger notre pays. Mais beaucoup de non, mais écoutez, tolinga ki mwana mboka zana bokonzi, ndengeni bozo temela mwana mboka. Mais mwana mboka n'a pas de pouvoir. Bino bato bozo lo babiloko wana. Est-ce que vous réfléchissez au moins? Mitou kame e banda kosa. Vous voyez vous-même que notre frère Tshilombo alias Félix n'a pas le pouvoir, il ne dirige pas. Azamona etinda, il est devenu comme ministre des Affaires étrangères. Oh, bazako tinda kaye de gauche à droite, na bamboka de gauche à droite. Nous voulons que notre frère puisse diriger. Mais Tshilombo ne dirige pas. Soyons vraiment sincères. Il ne dirige pas. Hein? C'est pour ça que on attend à ça, il va tourner dans les zongi. Il faut qu'il ait sa compte rendu et pas Hippolyte Kanambe. Pourquoi chaque fois il raconte Hippolyte Kanambe? Hippolyte Kanambe a sur le pouvoir. Bon, à chaque fois qu'il a tourné, il pour appeler ses comptes rendus, il va tourner à ça. Donc c'est Hippolyte Kanambe qui dirige toujours le pays. À Bomba, il y a M. Tshilombo. Tshilombo a tout simplement qu'étiquette. Mais nous ne voulons pas que notre frère ait l'étiquette. Il faut donc na ba prérogative nyon social na bokonzi nyon surtout na maboko pour attendre samboka. Et lorsque nous regardons tant que toza ko mona été ndeko na biso azan na bokonzi na maboko te, il est devenu tout simplement un simple touriste. Mais sengeli to pamelaye et sengeli to yebisa yo le que to yembelaye tchalelo. Bozo mona lokuta na miso kasi bozo kanga na bino miso. Bozo mona ke motaza na pouvoir te elembo ya mpifo. Ezalité. Mais bino bozo yemba kaka dialelo. Oko kenda na ba boto babengi ba bosembe dialelo. Oko kenda na bato babengi Ngandi alias César dialelo. Mais finalement vous êtes quel peuple? Boza peuple ya ndenge nini? Bon moni ndenge mabe na bino ndenge boyina Congo, bolingi Congo te, c'est pour ça que bolingi même kokenda ko embrasser même loko bozo mona geza mabe, boza ko embrasser yango. Tshilombo n'a pas le pouvoir. Ça se voit l'ennemi.
nga na mona na mokonzi moko te na mokili oyo na mboka na ye akoki kovanda une semaine te. Une semaine c'est trop. Posez-vous la question, akimaka nini? Akimaka nini? Donc il y a quelque chose oyo ye aza ko se reprocher oyo ezosalaka akimaka mboka. Si réellement ndeko na biso azalaki na mpifo na maboko, nani akoki kotembela ye devant bapaya oyo bakonzi biso pendant 18 ans yango oyo 18 ans ya Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe alors Joseph Kabila un tout Rwandais. Malheur kaka na ba okomona ba politicien mosusu na ba journaliste bazobenga Joseph Kabila. Mais quand est-ce que vous allez mettre en cause ces noms-là que ce n'est pas son nom? Quand? Même azako mona na iboso na binote abomba mina sima ya monsieur Tshilombo alias Félix bozo continuer ka ko benga ye Joseph Kabila. Mais bino peuple oyo peuple race bantu bozandeni. Hein? Comment bato moko boye bakoki koya ko zoba bino na kati ya mboka na bino bo bakomisa bino bazoba. Un tout Rwandais tout fait na bandeko na ye ba Jeannette Kanambe na ba Zoé Kanambe de tuti ba ko rien na kati ya mboka na bino. Ba Rugabo boyebi très bien que Rugabo c'est un tout Rwandais. Boyebi très bien que Rubeba c'est un tout Rwandais de tout moment. Hein? Tala tango bake ko investir bango soki ministre soki nini abengi bandeko na ye ba tuti baya ko sala démonstration na kati ya mboka ya ba bantu ya race bantu. Ça ne va pas là. Ça ne va pas là. Et bah médias yon surtout on dirait qu'il hypomotisé. Hypomotisé. Parce qu'on va réagir. Des fois moi bah outa moko boye ba ma tata bande ko bana sana tumati. Bonjour mon que notre frère a ko hypothéquer mboka. A donc ko mettre en cause notre souveraineté. Hein? Likolo ya mpifo. Mpifo pe ezanga na yango nguya. Kaka po batira etapi rouge ya zo monango se eza honneur. Yango na kendake na mboka na Russie, batuni yesoki aza ko diriger. Poutine atuni monsieur Tshilombo. Est-ce que ce izali yo motoza ko kamba mboka? Abeti monoko. Ote tozo ko kamba biso mibale ngai na monsieur Hippolyte Kanambe alazo Kabila. Ezalaka wapi? Ezalaka wapi mama tata bana? Ndeko na biso aza na mbeba, bongo to betele kaka maboko. To yembela esalelo. Est-ce que vraiment tolingi? Non, tolingi ete. Bato nyonso tu baza ko betela ye maboko, pe baza ko yemba jalelo. Donc balingi monsieur Tshilombo alias Félix. Bato balingi ezali biso. Tozo yebisa ye bosembo. Donc tozo yebisa ye bosembo ndeko tika ba alliance oyo ezali contre-productif ezali na nzela moko te kobisa mboka na biso na libulu pe okosala eloko moko te. Donc mettre en cause donc on a pas sur un pivot il y a lokuta alors mettre en cause un pivot wana mettre en cause un pivot wana quoi ça pivot wana to benga na bapaya oyo po baza ko utiliser yo mama tata bande ko na isanga tina à défaut adéquat soki te alors donc République démocratique du Congo za ko courir catastrophe nango cela veut dire que donc ezo panzana bino bato baza ko soutenir mpifo ya lokuta oyo ya monsieur Tshilombo alias Félix donc boko mela mai na tonga mama tata bande ko bana isanga tina parce que Congo la République démocratique du Congo eza ko courir catastrophe c'est-à-dire ko panzana alors ikokoma mwana bendama na ndako na ye pamba te biso yoso tout aux ndako moko te na République démocratique du Congo bato na bato baza na ndako na bango bangala baza na ndako na bango ba Congo baza na ndako na bango baluba baza na ndako na bango pe bawe babengi bango basoi pro rwandais baza na ndako na bango donc ekoma mwana bendana hein?
po tokoki kokontinue te kolegitimaka biloko ya mabe kaka na mboka na biso ya Congo tomonaka kaka bato bakendaka kaka kolegitime biloko ezali ya mabe. Bozomona ndeko na bino aza na pivote aza na bokonzi te mais bozobenga ye chef de l'État. Mais ye moko na conscience na yebi ke naza na pivote nazali kaka mpona zwa mwa honneur oyo babenga ngai kaka président mais naza président te naza na ye moko na conscience na ayebi yango. Est-ce que bino ozomona déjà donc un président de la République donc oyo azali eli akendaka chaque fois soki auti tourner akende kokutana na ancien président po apesaka ye compte rendu boyebisanga ata moko eza basigne ezolakisa bino ke ndeko na biso azali na pifo te aza na bokonzi te. Alors donc il faut biso nde tosala quelque chose pour que a se débarrasser donc na humiliation wana na baccord secret oyo akenda kosigner na bapaya wana. Hippolyte Kanambe, c'est un tout Rwandais mopaya. Son nom c'est Kanambe, ce n'est pas Joseph Kabila. Et cessez de l'appeler Joseph Kabila parce que tant que vous combattre, donc, combat n'a bien touché. Pour hasard, masqué na combat ya Joseph Kabila. Toujours banabino on dirait toujours le battre. Voilà. Bama watata bande ko banali sangati mati de konabiso azana pivoter. Tokei solo pena en tout cas pona kosukisa na solo mabiso malelo na likambo etayi lokuta ya moto babengi Lusakweno alias Christian. Lusakweno azaka maneti minene na miso minene ba mawa tata bande. Donc eloko nini miso moto babengi Lusakweno alias Christian lokuta nini oya kosi pinda ba mawa tata bande ko poto la kisango na poisa. La rumeur circule selon laquelle la radio Top Congo de Christian Lusakweno aurait déclaré ce qui suit. Némwanda Semi va frapper dans une semaine. Donc, par rumeur réseau circulé que Moto Babengi Lusakweno alias Christian alobi na Top Congo alobi que non. Faut Mwanda Semi azali ko frapper siko dans une semaine. Oh. Et qu'il y a le grand maître Mwanda Semi. Alors, le grand maître Mwanda Semi n'a pas tardé à réagir. Alors, c'est faux et archi faux. C'est les propres des gens qui veulent gagner de l'argent au nom de Bundu Dia Congo et de Nemwanda Semi. Ezali lokuta monene. Na lobi wapi na ko frapper. Na lobi wapi na ko frapper. Lusakweno alias Christian na Top Congo ou ezali top de mensonge. Le grand maître Mwanda Semi ayanoru alobi wapi le sika nini ezali lokuta. Donc bozali bato oyo donc bozo ko utiliser kombo ya Mwanda Semi na Bundu Dia Congo po bosala ba mbongo na bino. Donc bozala na bino ba miyibi ba matata bana. Le grand maître Mwanda Semi alobi en effet les noms de Mwanda Semi et de Bundu Dia Congo sont devenus un fonds de commerce. Beaucoup de magoulins qui veulent escroquer de l'argent au gouvernement créent des situations qui mettent faussement au nom de Mwanda Semi et Bundu Dia Congo. Donc, moni siko kombo ya Mwanda Semi na Bundu Dia Congo et comme le kola fond de commerce na bango. So motanga sala mwa mbongo na sa mwa beze na na kati ya YouTube et singa tanga kombo ya Mwanda Semi aya ko distraire bato na kombo ya Bundu Dia Congo po te asko ko sala mwa mbongo na yazo mbongo na ba YouTube ya mwa tata bande. Donc on a bato yo donc ba christianiser wana yo surtout ceux qui ba yoki moto moko boye aye ko buka lokuta na kombo ya Mwanda Semi na Bundu Dia Congo okomona bango ba sopani po na koyoka. Mais tango tozo yebisa bino vérité ndenge ezali ya Mwanda Semi Bundu Dia Congo bakimi parce qu'il n'aime pas la vérité ba ma tata bande ko bana isanga atimati. Donc pour la bango et comme fond de commerce.
okokuta donc ba escroc na ba magule bele donc hein oyo baza na kati na gouvernement baza ko créer situation moko oyo donc ya lokuta na kombo ya Fumumanda Nsemi pe na kombo ya Bondoli ya Congo. Et moto babengi Lusa Kweno alias Christian. Dans son mensonge, ce Top Congo aurait dit ce qui suit. Fumumanda Nsemi va frapper dans une semaine. Donc, alobi ke Fumumanda Nsemi alobi ako frapper dans une semaine. Ya kutanaki na Fumumanda Nsemi sikanini. O ya ebisaki eke ye ako frapper dans une semaine. Ako beta na poso moko. Bakutanaki wapi? Tala Lusa Kweno alias Christian moto na lokuta un tout rwandais. Bama tata bande ko bana ça. C'est un tout rwandais. Faut le original. Donc le grand maître Fumumanda Nsemi alobi mais frapper qui? Na ko beta nani? Fumumanda Nsemi n'a rien à voir avec la comédie politique actuelle. Il a dit au peuple congolais, n'allez pas aux élections de mascarade et maintenant le peuple se plaint que tout va mal. C'est la faute de qui? Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Le grand maître Fumumanda Nsemi a dit bon. Lusa Kweno yoso qui a dit que non. Le grand maître Fumumanda Nsemi a frappé. C'est quoi qu'on frappé nan? Hein? Donc, Fumumanda Nsemi n'a rien à voir dans la comédie politique où ils ont koleka na Congo. Où ils ont koleka na kati ya Congo, ils ont dit comédie politique. Ce n'est pas une politique, c'est la comédie politique. Ils ont koleka na Congo. Hein? Le grand maître Fumumanda Nsemi maloba ki na peuple congolais obi kokenda na maponami oyo ya lokuta te. Etana sikoyo peuple bakomi na bango kolela balobi makambo eza kotambola te. Mboka eza koti na pasi, mboka koti na likama, bazoyo besika kobima te bama batata bandeko. Mais est-ce que ezali faute ya nani? Le grand maître Fumumanda Nsemi atuni. Faute ya nani? Bama batata bandeko. Mawana bino bato bo comprendre toujours en retard. Le grand maître Fumumanda Nsemi ayebisaki biso awa alobi tokenda na maponami oyo te. Po ekoabutiri na biso na eloko moko te. Ekomema biso na crise ya légitimité. Si quand on a la crise de légitimité, il qui ne reconnaît pas, n'est-ce pas, Bokonzi Pivot, il y a M. Tshilombo Félix. Ce n'est pas ça la crise de légitimité. Bien que faux politicaire ou faux politicien, hein, ça langage de bois awa. Bien que média comédie oyo. Et pourtant, on a très bien que nous avons pivoté. Hein? Bien que donc, crise et la légitimité. Hein? Le grand métal qui ango. Ba Congo Dieu tu es to sala ke mission na kati na Congo bololo, to lakisi bino, to beleli bino, to pesi bino. Makanisa le grand maître Fumumanda Nsemi, mais mato mambongele kibino boyo kite. Mais tika bomo na passe. Parce que esengeli okoka kobuka kaka oyo loni. Soko lona ki lokuta, buka ka lokuta. Hein? Soko loni vérité, okobuka ka vérité. Bama tata bande ko na isanga timate. Donc voilà, ba imboka bakomi kolela, ça ne va pas na mboka, ça marche pas. Crise koti na mboka. Passe koti encore koleka. Bama tata bande. Faut ya biso ba imboka. Po esengeli to yo kelaka moto oyo azana bwanya. Azana sagesse. Na kombo ya Fumumanda Nsemi. Pourquoi to yo kite? Tika to mona passe. Tika to mona passe parce que lui voit plus loin. Les grands maîtres Fumumanda Nsemi azo mona musika. Yango alerta ki biso tanga zaki na clandestinité. Ayebisa ki biso pa na message na ye à travers le Congo Dieto. Pourquoi na bino pe peut-être botanga na bino ba Congo Dieto te? Tozo tanga pe ba Congo Dieto yango à travers Congo bololo. Lokola pe bino bolinga koyoka na bino kombo ya Fumumanda Nsemi te.
bolingi kolanda bino Congo bololo te po boyoka maye oyo les grands maîtres Fumwana Semi baza kotinda. Ce qu'il faut dire, faut dire bino moko parce que bolingi esika lokuta ezali. Un peuple qui aime là où se trouve le mensonge, afandeli yango lokola maki, avandeli lokola maki lokuta. Hein? Okomona pe ba journaliste yango akoya koloba lokuta yango pe azo kolamba lokuta yango lokola bosolo ekomi lokuta ekomi bosolo. Aki la faute. Na bino bato bolandaka bango parce que bopesaka bango nguya. Bopesaka nguya na lokuta mais bopesaka mokongo na bosolo. Et bosolo se trouve entre le maître du grand maître Fumwana Semi. Mais ceux qui boyoki komba Fumwana Semi epesaka bino lokola donc bokomaka allergique. Hein? Alors biso batoto lobelaka le komba le grand maître Fumwana Semi ceux qui boyoki kaka bokomi allergique. Bolingi esika oyo tango baza ko calomnier le grand maître Fumwana Semi, tango baza ko finga, hein? Tango baza buka lokuta ezo sala bino plaisir bovandi. Ce qui fait que bino bolingi passe. Ok, biso mosu tolingi esika oyo le grand maître Fumwana Semi parce que ebimaka monoko na ezali ka bosolo. Et c'est pour ça biso tozwaka bosolo wana toze ko transmettre bino yango na Congo bololo. Mais suivez ce que Bolanda Kakuna ba mbunduka misusu wana. Il y a que de lokuta, il y a que des mensonges, distractions. Hein? Et vous parlez de gouvernement, état de droit, balo banabinonde oh misale za ko salema. Misale ko salema wapi na kati ya mboko ezali na occupation. C'est que nous devons comprendre que notre pays, la République démocratique du Congo, est occupé par la minorité, la coalition Tutsi. Nous devons d'abord combattre cette coalition Tutsi. Oh, bah, et après, nous allons parler, n'est-ce pas, de la justice, d'un état de droit, etc. On ne peut pas parler d'un état de droit pendant que notre pays est occupé. Et sous ordre de cette coalition, il y a minorité Tutsi. Okoka ba mususu bakoya bana babi no esenge to sunga ndeko na biso tilombo to sunga ndeko na biso tilombo po ete akenda liboso parce que eloko tulingaki donc mwana mboka aza na bokonzi oh nana boy ko sunga mwana mboka aza na bokonzi que ça soit zala moyaka que ça soit zala mobembe que ça soit zala Mokongo, que ça soit Zara Moluba, que ça soit Zara Motetela, nana boy ko sunga ndeko na biso na bifo na bokonzi. Mais tango tozomona ke ndeko aza na bokonzi te aza na pifote. Bato mosusu nde baza na pifo baza ko utiliser ye. Alors to ya ka to yemba zalelo on na kombo ya ni na kombo ya kaza ndeko na biso aza mwana mboka te bandeko. Soyons sérieux. Ou bien tolingi mboka na be tolingi mboka wana te. Ou bien toza na bondoki na kati na biso toko utiliser bondoki na biso na mayere mabe pona ko boma mboka. Alors siko to yaka donc ko promotiser bandeko na biso na lokuta. Non, Tshilombo n'a pas de pouvoir. Nous devons lui dire en face comme ça que monsieur, vous n'avez pas le pouvoir. Bah dire oyo signan à cet étranger, il faut mettre en cause ba dire wana. Lokola, aux la pouvoir te, donc aux la légitimité à peuple te. Il faut dire à notre frère la vérité en face. Donc notre frère est devenu un touriste. Ce n'est pas un président, c'est un ministre des Affaires étrangères, sur raison à qui on peut sa compte rendu et pas Hippolyte Kanambe. Et c'est ça que vous voulez. Nakati ya mabele bakoko na biso. Donc, ndeko na biso akoma un touriste, akoma donc un ministre des Affaires étrangères, ou akokena ko pesa ka donc ba compte rendu et pas ya mopaya tout Rwandais Hippolyte Kanambe, et tout Rwandais. Oh et pas puis photo bengana bi manambo kana biso. Ça c'est quoi ça ba ma tata bando? OK. Tout le monde ba média yo se secrétaire ba langage moko, langage ya libération ya mboka. Langage ya ko benga na bapaya oyo baza ko régner na mboka na biso ba komi pe ba grand millionnaire na mboka na biso na kita ya biso moko ya bakoko na biso batikela ki biso. Hein? Hippolyte Kanambe ya kineloko ni na kati ya mboka.
jouer Kanambe un bourrique comme ça, t'as un discours à Kanai Gosara Kunana Tanganyika. Ça, c'est une humiliation. Maman, tata bande ko bana isanga timati. Et tara yo babengi Jeannette Kanambe. Azo kene na parlement oyo batonga na mboka na mbongo ya biso. Ya ba contribuable congolais. Ake no sala ba déclaration jusqu'à ce que senga bino ke boko kinyarande de comme 5e langue na kati ya Congo. Hein? Ça c'est quoi? Même à na niveau ya humiliation on est l'écrit trop. Voilà, pas mal batata bande ko bana lisanga timati. Moi muke on a memela kibino solo en tout cas na tongo ya lelo. Vous avez toujours branché sur Congo Bololo. Donc voilà, et Sengeli tout la muka pour être pour défendre Abele Bakoko na biso. Maintenant no mingi na bino banso bolandi biso solo en tout cas na tongo ya lelo. Awa ezali solo en tout cas la résistance. Alors, na kati ya résistance, compromis ezala kate bama tata bandeko. Jusqu'à la victoire. Et Sengeli to pesa ba imboka boyebi. To pesa ba imboka donc kanda basilika po ete bakwa ko récupérer mboka na bango o ezali na maboko ya bapaya. Ça ne va pas. Ça ne va pas bama tata bandeko bana isanga timati. Ba tango fort donc bapaya. Et tango fort c'est un tout ougandais de quoi Yori Museveni. Moto mema ezali Bemba. Mais Bemba il faut ebisa biso moto ya mema azongisa ye na mboka na ye. Tango fort. Et puis azo commettre ba crime na kati ya mboka za ye. Tango fort. Ça va pas bama tata bande ko bana isanga timati. Bazali wana ebele. Voilà bama tata bande ko. To kuta na bino bala sima. Donc vous avez toujours branché sur Congo Bololo et partager Congo Bololo na baimbo kanyoso bakwa koranda. Que le Seigneur la Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumanda Ansemi et bénisse la République démocratique du Congo. Ingeta et Bobo. Oh, tata nzambe mputu lelo. Dala kwetu mana Afrika. Asiji luye malema. Yambudanki tata. Ngatu vo yamutafila kana. Vota kumteka ni matata. Visa watululoka. Visa watulilandefi. Visa watulukisa. Kani Afrika. Nina mpasika ka. Tata nzambe. Tusila levo. Mukimbawu. Yewita kimba. Yamumasu. Kanda dia kongo kapola. Makondolo nebokolo mutayi. Maikwa musuno nga mbandu zanso. Maikila nga tenye mkyaki. Wenda musebaza kongo netidila. Wenda mumabata netidila pe. Wenda kukavinge kongo netidila. Tata zambia kongo nibadilu geto. Masumu makomale fungila tata. Kana bombe na mapaki kukupe. Kana bombe na madombe bosukala. Neti kulo bado wale kukila mo. Mungu deti vindumu kanga fabombe. Deti mawazala kwa mani munade. Kanipasisa nisi nyokele kitezo. Tata bandila pasisa kongo kwango. Wenda musebaza kongo netidila. Wenda mumabata netidila. Wenda kukabini kongo netidila. Tata zambia kongo nibadilu. Masumu makomale fungila tata. Kana kumbe na mapaki kutupe. Kana kumbe na mandombe bosukala. Nati kulomba duwane kukila mo. Uwa menga weti kubanga kukongo. Uwa manzanga mubumba wena pe.
Nyambio nechidila kama Kongo, tata bana Kongo suya runga. Wenda musibaza Kongo nechidila, wenda mumabata nechidila. Wenda kukabini Kongo nechidila, tata zambi Kongo nechidila. Masumu makomale mukila tata zambi, kana kumina mawaki kutuke, kana kumina matombe kusukala, ati wale mukila mo, tata futu muna koku chabafa, yenze gansigama mekikole, wanisa Kongo vajandu kya kitino, okitima meto mina makana. Wenda musibaza Kongo yetidila, wenda mumabata yetidila, wenda kukabini Kongo yetidila, kaka zambia kumuriba yilugeto. Masumu makamale mukila tata, kana kumina mawaki kutuke, kana kumina matombe kusukala, ati kulomba wale mukila mo. Gavana tadiko basuna mbangen tadibile dikukuka. Ndugu kakatulombele kote tata zambi katiki watufanga watutu wa Afrika. Yenge mpotufana ntutwemi.